Et voilà, très chers internautes, bienvenue sur notre rendez-vous sur Eco RDC avec JM, mon nom, comme d'habitude. Là, je salue déjà mon boss et mon papa Jean Chubo depuis Suisse, big up à toi. Et pourquoi pas à toi, Peggy Walongwa, Nassima ya caméra. Et Fanny Katalea, bon séjour à Chine, Fanny Katalea, Nora Kalonji. Et Bob Molema, mes condoléances toujours, on est toujours ensemble. Et là, on peut s'abonner fidèle, il y a Eco RDC Mbote, na Salon Roger, na Lausanne, Salon Roger na Lausanne, Brota la Bisso. Et pourquoi pas Willy Mamon à mon vieux depuis Suisse, Willy Mamon à Toros et Laurent de Tosolaki. Et Ambraza top modèle na Luanda, Ambraza top modèle na Luanda, Sami contrat yo na Bruxelles. On est toujours ensemble avec Carla, la métisse blanche depuis Portugal. Et pendant clôturer vraiment dédicace à abonnés fidèles, on a clôturé na Carmel Moulumba Keshmani chocolat chaud depuis Londres. Carmel Moulumba Keshmani chocolat chaud depuis Londres à Zolanda Bissot. Comme d'habitude sur notre chaîne Eco RDC, Tomé Sanago crée toujours un concept et Kobim Saba réalité, mais ils ont s'est passé à na Congo RDC les lots Zolobela. Message moko oyo et sali bato vraiment passé partout dans le monde et na Eco RDC toujours vraiment initiative marquage ya Roluka vraiment bakolo sijewana marambo c'est passé awa to megampe au solana bango tozo ba point de vue na bango tozo ba explication na bango et à part ça to megampe au solana batu oyo bayukaki masolo wana ba pesa pe ba point de vue na bango. Sur notre plateau Nazanga Moroté comme d'habitude je suis avec mon invité donc moto problème on est comme là qui est notre sœur l'Ekinabiso moi Nabiso autozana et to mekorso la naie a s'est présenté et après to décortiquer message Nabiso sur Eco RDC. Quand d'habitude, à qui je dis bonjour. Ok, mademoiselle, bonjour. Bonjour. Vous allez bien? Bien. Vous allez bien, ma casse? Bien, ma casse, mais moi bien. Ok, c'est présenté d'abord et pas battre la biso partout dans le monde, comme Bonani. Comme on Dorcas Kessé. Dorcas Kessé. Dorcas Kessé sur ça, la vie. Nathan, quand on a 5e dixième, tu as ça la coupée couture. Vous en avez 18 ans. Vous en 18 ans, ça la coupée couture. Dorcas, ce qu'on place toye, place yo bengel biso, eza et pas yanani, pas nabino. T'es pas tante na. Et pas tante na yo. Vendre depuis kala o, kolele wa toye koyaka. T'es na koyaka après ba problème moi il est qui landa kuya papa biso na maman biso dina koya. Donc surtout comprendre bien na ba la biso et awa po, aux en a ba problème et pas maman nabino. Est-ce que le problème en ligne au tiki et pas nabino et pas tante et tante ça accepter directement sans qu'il y ait tout na maman nabino problème. Au soleil pena tante? Na soleil na déjà. Problème mais minga pas tante na biso ezaki. Na vanda na ndako ya mama biso na mbali na ye. Mama biso bimaka na tongo azonga kana pokwa kaka. Ngani na tikala na ndako. So na tika na ndaku tom suna olamba to no sokula mobala mama biso akokotela nga na douche. Zela pardon ovandaka et pas maman na bino donc oyo bovanda ni na ndako za papa na biologique te aza papa moboko lienda bokoli azoro non na âge nini mobala maman na bino azwanga na inane 3 mois azoro na inane 3 mois tu okomi na âge à 18 ans il me t'a collé sur il me t'a beaucoup lu il me t'a collé mais comme déjà papa na yo comportement na ye na comportement nous a déjà papa na moi na et ce que l'on y est sali que olonga kuna to ki moi malembe pour batu ba meka un père comprendre biso et l'on y sali que olonga et pas na bino na maboko mama na yo na maboko papa na eloko esalinga longa kuna eza po mobala mama ya biso a déranger ngai ti nande to komi na niveau ya zim a déranger kayo beaucoup na niveau ya zim a déranger comment parce que l'on y sur une introduction era bande ko déranger yo osola ki na membre ya famille na binote to sola ki na maman na binote na sola na maman ya biso
ndina expliquer que mobali na ye alanda ngai so neti na uti osokola na chambre alanda nga força nga to bima na ye na sola mabiso akotela mobali na ye akaisa lokola ngai asepela ate nde bazala bongo ngai alingaka bazonga pa biso yango wana ntango nayebisaki ya ndimani te nde esala na longwaki wana na ye siko apata mwasi na biso. Donc, si tu comprends bien, on a vu partout dans le monde, mobile maman Nabino, Banda qui ko déranger ou accepter quitter ou kende ko solana maman Nabino, maman abota yo ou yebisaki ke papa zo déranger ngai ou comment? Na yebisaki na betela ki epe lisolo nde papa landa ngai aboya ki yango. Yesu kwa mele mobile na mbondo? À côté de mobile na boya yango. Ndo eloko esala nga na lunga kuna na koma. Donc mama boyi awanga nyabiki mobile na ko sala ngote et yo sikoyo okende ko associer mutu moko ya famille te na kende te nde na vanda ki ti première fois mobile mabiso amuna nga ya uti wenze tant na uti wenze na epe na bandi kolamba yo kobenga ngai na koti pe na ndako ka papa nda bengi mwana na koti na ndako nde ba moko nda ko benga nga na ndako to solola alakisi nga $100 ba monga pe na bisi na sala na ngoni o na zwango poto bima na ye. C'est vrai ça, donc mobile ya maman na bino a payé $100 à proposer bo bima na ye. Siko na boyaki nda bisi nga ke soko boyi na boma bimiseli nga mbeli nde maman na mona autrement ça les a tenu na ntimaki waneza après ko expliquer maman na bino tu eza avant te wada na ebisa dia mama biso deja na ebisa ya côté la mbali na vanda kana continuer ko vanda kana ndako nande le jour ango ya kokoma ape akisinga $100 apesinga ngape na zuna tuina sana mbongo nino na bima naye na boyi na ngai insister kaka ti azwi mbeli so na bimina ete akuboma nga ya wana na mona autrement ça les a te on a bima naye. Mais accepter comment et pas bon to luka to kende place au mambo salamaki mais pourquoi pas uganga qui pose na mungonga uganga? Pourquoi pas Uganga? Peut-être makasi ya nzoto ya ko résister devant mobile ya maman na bino ezalagite. Mais pourquoi pas Uganga ki? Na banda na nga koboya ya lingete alakisa nga mbeli ngelo ebangisa ngiza mbeli pa bisanga ka kubuma ngai. Yo na mona autrement ça les alerte. Autrement ça les actes pour accepter. Et après jour wana et continue qui? Asala nga plus de 5 fois. 5 fois déjà. Ndena yo ku nini ko episo mabiso ali na longwa pana ndena yo ko mapatance na biso. Plus de 5 fois ndé ko se retrouver na zim na libu. Est-ce que webende ni koza na zim? Na be kandi na vanda ki na kuma oka nzoto bien te ba kusanza sanza nde to yakokende hôpital na camarade nanga ali na se retrouver na zim ya 2 semaines. Na longwa kana na hépatite nanga. À part bon excusez-moi pour na terme à part ko bimana mobile ya maman o ya botayo ozalito na copain moko boye petit ami moko quelque part te na sana na mbalti vous avez na mbalti donc moto a découvrir yo mutali bosweza mobile ya maman na et arrivé que comme penazi na komi na zemde na olongwa na esko patante nanga siko kolongwa pembe na maman nous maman onde abengani yo to yo moko longwa ki pona soni wana nga monde na longwa pona soni nga monde na longwa na pona soni pona mona yaki na kokana siku vanda na tindi na longwa kana siko papa na yo biologique aza en vie azala matadi yepa ebi makambo yo salami te no ayo kyangote na yo kangote batante nanga babi ke fo bakende koluka ye bayebisa ye makambo nyonso weleki donc premier osala pasi bato baotala biso koyoka lisolo esalami epai ya mwana biso ndeko na biso leki na biso Dorcas donc ndenge expliqué biso awa ke avandaka na mama na ye mobali ya mama ne muta boko lié tia comme na âge yo
mais quand mobali ya maman na yende akoma ikobima na ye. Donc pour comprendre l'explication na ye na debi à ça là qui est fort à expliquer maman abotaye mais maman na ye amela ki mbondo amela mobali na mbondo plutôt amela mobali na mbondo alobi ki mobali na ngande na yebi akosala ba géoté eza yo mondo osala ba géo et après quelques mois ou quelques années et koma na zemi. Après 3 mois. Après 3 mois, il est arrivé que on a vu ça comme une zemi ya mobali ya maman na ye. Ya mobali ya maman donc mais ça la passi maman ya mona que zalo scénario et moi na yebisa ki et les lieux comme réalité moi na zana zemi ya mobali ya maman na ye donc tu es rejoint na plateau autour sur la na ye bandeko bota la biso partout dans le monde ba commentaire na bino tout ba appel na bino ça la vraiment bien soyez beau bengi pour nous passer moi conseil et pas ya ndeko na biso Dorcas Dorcas sikoyo les lozana maboko ya tante na zemi et est-ce que famille ezupe tant ya kovanda pour nous resola marambo ba osulula parce que décision ni yo ndimi botana mobali ya maman na yo te na botana ngati est-ce que rosani na ba te so na sani mpona komdia na suka soki na ndimi ko bota na papa ya biso mwana na obenga papa ya biso nani obenga mama ya biso nani ngamo obenga nga nani ndabu na vraiment na suka na ebitelo ni na sala soki pena mi boma so pena sani na comprendre te na ba pelo ko sa vraiment. Et est-ce que au juste temps au sola na maman na binoté et relation ni squetika liona maman abotio relation ni eza siko na minute onde za botolo bana te to solo la pété lo côté ndo moninga longwa kiana na yaki patante na biso donc ndeko mwasi azoloba donc aebite so aboti na mobali ya maman na bango et moi na obengi nani obenga pe maman na bango nani obenga pe mutu aboti na wana nani donc ye na maman abota ye relation vraiment ils ont les sociétés relation ezate donc na moment au moins naza pas tante na ye azé pas tante avandi azoye baté ba osala nini papo ya yepe biologique ayebi marambo na mte azana matadi donc biso toza rapona osunga et pona olobela pona osala effort to aider bato bazana ba problème lelo sikoyo ba grand-père na yo aboti maman na za envie te azati akufa mémé na yo donc tu rana pépé na mémé donc koko ya mwasi bami bali bazati mais ba oncle bazali ba oncle ba ipe de makambo ba makambo na minute nda be famille ya kupanzana na minute famille ya kupanzana na famille mama na famille papa kuna na so confusion ezali makasi vraiment donc yo ndo panzi famille nga neti nga namoni mabe na nga te po nga banga kimbeli so na kufa siko ya na moni ka eloko sa les aite ndi na ndimaki que rozolo ba boye bato nso esala bango passe na mitema bato baotala biso et surtout ba parents rozo bake il fallait qu'on ndima po mona imbeli po autrement ça les aite te na minta tuzaya kangane na ndako akoka pe koboma to salinga pe mabe akabwaki ngape to atiki nga place moi mabe eloko sala minta ni zalete pona le pango to vanda aka biso alokata na kolpango ya mikolo pe donc ce que je imité on nga pe kara o continuer na yo elo esali ke marambango ebima po o se retrouver na zemi so na zemi te na linga na kima na ngawa na linga na lungwana na kendi ipata moi sisko na monende moi lungwana ezala kite po bango batangisa nga ba futela minerva so n'avait pas ta moi si muto futela minerva la zati ya moninga avande wana kapo na classe mais ne likambo esali bwendo moninga na lungwa kiana na lobi ya Dorcas papa rasala ki yango alingaki nano sala fundaki pa ya maman mele mobali na imbondo rasali yango ya liboso apesa yo $100 ndengo expliquer ki awa alakso $100 et nambeli abi so boyi na obomayo asali rasala ki wana il fallait ce kende o memata ba preuve pa ya maman ou soit to kena la police na poste à la police ou expliquer baluka ba convoquer mobali ya maman na opona opposer ba question ba condamner au sala ki on te point
mama biso alinga kate po ande kokutila mbali na ye na nde na bisi yango ata plus de 3 fois mba na bisi onzima kate nde na mona ke autrement ça les alerte nde na nzima ki po mama biso ya ata na bisi rapport mbali nde na nzima ati ata na yebisi nde nyonso na ibanda yebisa ande koboya kaka mbali na kosala yango te mbali na ete sekinga posa ye na mbali baza libala te yango wana na bombe kaka. Merci beaucoup. Toujours continuer na rendez-vous na biso à Lilo. Un grand merci à toi et Moutete là au Japon où il est opéré là mon oncle depuis Irlande. Pourquoi pas na maman Brigitte, maman Yaba, na maman sociale et sans oublier mon veto dans l'espoir correct toujours correct. Donc on est là toujours bundara comme d'habitude toujours continuer mais toko lukape to tambola mo muketo kende place oyo maman Yadorka Sazali. Tambola au ebi adresse non mais yo aucune détail pour expliquer biso pe sa biso adresse OK donc tu adresse tout à l'heure pour nous rejoindre moto ya Bota Dorcas to sola naye parce que les solo les vraiment du solo moi ya passi et ça la vraiment passi et ça la passi surtout pas mes parents et pas ya bana moi na boy réputation na baby un entourage naye et Dorcas Nengaza boy a joué batté Ninya Rosala donc tout ça pour nous sungaye et surtout bino bandeko bota la biso bozala na pour nous sunga vraiment ba sujet à bouer toujours le bela pour que tout le cas ko aider mitema ya batu na habité Peggy est-ce que tout ça là moi clin d'œil ko rejoindre maman Bota Dorcas aussi ça na Dorcas to conclure naie je ne sais pas. Ok, merci beaucoup Peggy. Restez toujours connectés sur Eco RDC. Donc, toujours pour nous clôturer Nadorcas. Merci. C'est pas un dehors. C'est comme ça. Ah ouais. Bon, il faut piquer. Tout la bombe caméra pour soit bien. Yo bombe caméra et bien et ça faut. Ouais, c'est ça. D'accord. Comment ça va? Toc toc. Toc toc. Toc toc. Bonjour maman. C'est maman Lili. J'ai payé au Alumba. Comment soit le moment où tu es au Lucayo, tu vas faire. Ok, merci beaucoup. Comme ça, on va bien voir ça va bien. Les parcelles, on va avoir pour c'est bien. Où les bêtis? Oui, l'État. C'est bon? Ok, tu vas au Fanda, tu seras au PSF sur la question, solo mon cœur sur la naïve. T'es, moi, tu vas entendre parler là. Moi, je vais bien. Oui. D'accord. Ok, merci. Et puis on va nous lasser. Là, il te revoit un abisso. Et là.
Il fait chaud. Pas non, Ok. C'est ça un problème pour y arriver qui entre mais place à place-moi à présent, évitez nos années ici. C'est tout ça normal. Après ça va moi explication mon côté, bon, on a expliqué que peut-être autant on a payé boué, tout l'équipe on a un sur la naïve, mais avant moi il faut que c'est non d'accord. Sur le rapport des sous, tout ça là non moi il y a plus moyen ah on a posé problème est comment il va faire place dans le vraiment casse il faut dans moi parce que presque moi la zati ce que tout dans moi notre soleil là expliquer sur la piste sur la toujours qu'il idée à pour sur la juste un petit service voir côté du saut tous aura moins d'image que il est sur la nayo au pesa du saut vraie version il y a où c'est pas ça qui na kati ya couple na moi non de tout le monde sur la carte mais Peggy on suit ka Peggy a fumé les caméras naïe a mis ces caméras naïe pardon a fumé les enfants na non bien sûr c'est même déjà sur ma famille non parce que ma maison on a justice est-ce que les enfants pour les a tout ce que ça on a pour trouver solution na le jour maman dit non c'est là comprendre bien la vie comprendre pour les sociétés et passe par place à moi il y a quelque chose à comprendre pour se remettre en place il faut oublier mais sont des livres pour se remettre donc les gens ont déjà la besoin donc sont pas s'il te plaît si on fait ça plutôt encore nous savons qu'on a ça juste pour expliquer quand même la nourriture sur le tout ce qui m'a rendu la justice c'est ma plus c'est par rapport donc à ce niveau on est tous comprendre mais biso concept tu es ça que pour na kinya place pas problème et explication na yo une explication à leur place les bateaux vont entendre absolument rien explication il y a bateau bakozala wana discours na koyede biso koyede dorcas koyede bakozala wana à travers l'émission na biso à travers les matchs bakoyede biso justice et la famille ça va pas faire comprendre hein c'est que vraiment pardon nous avons ça tout ça là-bas tout ça là c'est une chose que tous en moins explication de qui pas nayo pour la radio c'est pas ça non donc bien monté c'est déjà une famille tout le monde est une balle mais les dambes la sous la tête donc tu comme on n'a jamais envoyé la caméra ils en ont tout assassinat
C'est ça la caméra, il a juste répondre à son. Alors comment on a monté, là on a vu que ça confiance, ça m'a confiance qui l'image pour le bagage. Ah moi on a monté, le monté c'est des canons. Pour les Arabes, ça va biso moi ko bomba moi ti peut-être l'état plus qu'on appelle la raison à haut par rapport à l'explication au fait ça bien moins bon. Le siffler au pena. Moi, moi, il m'a cassé au toyer vraiment bien. Mais sur ça, on a pour trouver la solution parce que il n'est pas juste un biseau où nous a suivi par bateau, par le caractère, on a la côte, par le caractère, on a le bateau. Tu vois? Et sur le bon, le camarade de casse, un jour, il faut bout à manier. Et nous, on va poser une question dans la maladie. Si on a un problème, il faut oublier ça. Le concept d'un chose, c'est juste après, on sait la tête, on fait ça. L'explication est là. Il faut accepter. Mexique, vraiment. Et petit Marco sur le micro. C'est là, hein, ça. Ok. Ok, merci beaucoup Peggy Olungwa. Un grand merci à toi Madame Lili pour la faveur au Salibiso Lelo pour rejoindre. Mais c'était pas facile, hein? C'était pas facile que Maman Lili a accepté tout le sa micro, tout le sa caméra na biso pour tout sur la naïe. Madame Lili, vous êtes prête à répondre à la question na biso? Et tout ça a besoin qu'il y a des explications. Na ba question te reposer par rapport ya où c'est pas ça qui est pas na yo yebisa biso nanu moi na yo Dorcas alongwe la ki awa pourquoi moi na nga Dorcas alongwa ki awa pona problème ko pasaki entre ye na mobali na le ngoni kusaki Dorcas alongwa pe ko longwa na ye ba bengana ki etakimi ye moko ya kokima na michuku tunazolo kesika za nazo ida sika Dorcas ya zate dozo mona nga naza na souci pasi na mutema makasi bopesika mwana nga za na yebite donc moi no Dorcas alongwa ye moko bobengana ki ete ba bengana ki ete kenda ki ye moko na problème est passé qui entre ye na mobali na ngande ya mona loko kimisa ki ye problème nous anini est-ce que tu vois ba problème ngo tu kata mo explication na bandeko bota la biso bon problème ezali Dorcas ya bandaki ko yebisa ngai mobali nanga po mobali naza na yenda boti Dorcas te aza papa Dorcas te tango alingaki nga akutaki nga na Dorcas azwaki nga na Dorcas na âge ya 1 année 5 mois azwaki nga na Dorcas abokoli Dorcas nakomi na mama moko boye nakomoka Dorcas azwebisa nga o mama papa komo oluka ngai na ye tobima mwasi na mobali na ndimaki yango te nasaki Dorcas ozokosela mobali nanga makambo bino bana mikolo oyo bokomi soki okomi na âge oyo ke ekomi kosenga obima na opo bando bakokosela mobali nanga makambo tika kokosela nanga mobali makambo na ndimela ye mwana te nakotelaki mobali mais ekoma na mama moko boye makambo Dorcas bando oloba ekomi ya solo ekoma na point Dorcas akomi na zemi ya mobali na ngai des problèmes c'est là to zonga na mo mukina sima Dorcas mobali na yo abandai ko meme na basal jeu ayaki ko pesa rapport et pas na yo et yo réaction na yo ezalaki nini nandimaki yango te ondimile mwana yo nandimile mwana ngati ondimile ki était pourquoi yebe mwana na mambo lokuta nandimele ki mwana ngai te po ndenge na yebeli mobali na ngai nandimaki te ke mobali na ngai nda ko sala makambo wana akoyebisa Dorcas bablo po azwi Dorcas mwana mukie Dorcas ayebaki papa na ye te ayebaki kaka yende papa na ye yango moi nandimaki te nabaki Dorcas azo yenda bokola Dorcas yango baki ke Dorcas azokosela mobali na nga makambo yango boyaki kondimela Dorcas et kokoma siko na point Dorcas akomi na zemi mobali na yo ekoma na point Dorcas akomi na zemi Dorcas akomi yebaki ondeni ke Dorcas akomi na zemi bon nazo Dorcas pe atikali koyebisa nga te ke yo akomi na zemi ya mobali na nga nazo yo kango kaka pa ba camarade na ye
ke Dorcas soki akimi awa po komi na zema mobali na ngai ayebisaki ngai nga na boyaki kondimela ye na ndimelaki mobali na ngai yango azobanga na ye azobanga tovanda ni sika moko amonaka nga amonaka papa ni mobali na ngai akobenga ye nani be mwana akobota akobenga ye nani yango nde pusaki Dorcas akima na minute iska Dorcas aza nazoyeba te. Donc ko découvrir que Dorcas aza na zema mobali na yo oki yango ka pa ba camarade na ye yo mo rejutant sur la na mwana ote est-ce que jupena force ya koluka pe Dorcas place azali courage wana et volonté koluka place Dorcas azali otambo déjà pour na luka mwana parce que Dorcas aza mwana wa liboso je na peut-être so na na explication bien te Dorcas aza mwana nga liboso kana fille né na yo oui na sima na ye pe aza tu na leki ta zaka kayemo azaka yemo siko na papa obozana e awa oyo esali ke Dorcas akoma na zemne si boboti toboti ni non te boti pe non mais boumeli parce que Dorcas c'est biso que azwe na âge une année quelques mois je crois boumeli ta kolsi Dorcas akoma na âge yende muta kolsi Dorcas pas azwe na une année 5 mois yenda kolsi Dorcas ti Dorcas akoma lio na 18 ans yenda kolsi Dorcas to boumeli na et siko ndingo tikali na ndako awa yizo salo sentiment que mwana na yo moko ya mwasi ozala na elisu na moko akomi na zemi ya mobali na yo bon ezo sa nga sentiment te bon ezo sa nga no passe nazoyeba te ke na kokende ko découvrir Dorcas wapi po sika Dorcas aza minute na oyeba te na okeko lukela Dorcas wapi nazolinga pete ke na perdre pe libala na ngai Dorcas aza mwana na nga oyo aza mobali na nga na ko perdre pe libala na ngai te pona Dorcas na ko boya pe Dorcas te pona mobali bon nazoyeba te na sala ndenge nini. Est-ce que au nzima te au perdre libala na opona mamba Dorcas donc même si Dorcas aza un zimbongo je dois comprendre bien aux en à 50% douleur vraiment choc wana eza vraiment 100% te ya au perdre moi na opé ako mona ke moi na comme na zemi ya mobali na yo naza na douleur wana po soki lelo Dorcas akufi na ozwa su Dorcas te mais mobali soki akufi na kozwa nga mobali mususu mais mwana na kozwa ete nyoso na na ka souci na pena souci na ko perdre pe libala te na ko perdre pe Dorcas te na katikati na baomi bale Dorcas aza mwana ye aza mobali naka na katikati na baomi bale mwana na boya moko na linga moko ezati yo zo condamner nani na bango mibale ozo condamner mobali na ozo condamner Dorcas na o ekomi na ko condamner Dorcas te na zo mi condamner na nga moko pourtant mwana yebisaki ngai na boaki koyoka mwana makambo banda ya koyebisa ngai po soki na yokelaki mwana na ngai na ndimaki makambo Dorcas azoyebisa ngai mais tamsu o lelo elingaki okoma boye te opesa pe mwana éducation ya bien et tia koli apesa éducation ya bien et Dorcas ya bande ko kola tia comme na ba ajo ebaki na mambo mibali na tikala ko yeba ina makambo mibali te c'est vrai na tikala ko Dorcas makambo mibali te ndenge nazoyoka pa ba camarade nazoloba ke moto pe a déverger ezaka papa na ye donc papa na ye wana randi asali makambo mobali oyo ozani na ndako et yo pozo accepter ya kovanda na est-ce que décision no eza nini na ndeko bozani mobali na yo bovani na kati ya ndako wana oyo asali pa mwana Dorcas bon nakoki kozwa décision nga moko te fo tovanda tous les deux familles bavanda nazozela famille ya papa ba Dorcas baya tovanda soki tovandi nde nazwa décision na ngai etake mama nebi ndenge naozwa et sikoyo Dorcas mwana robota omona te eza mwa bizarre eza un peu salité bon je ne sais pas pegi walongwa mon ami Androndre Jeff le président du groupe Aurore na pesi mbote omona te eza un peu bizarre mwana na yo azwi ya mobali na yo mwana na yo propre azwi ya mobali na yo parce que mwana no robota abenga mobali no nani arobenga maman na ye nani arobenga yo nani. Moi, c'est un peu bizarre, mais c'est comme si ils ont choqué vraiment. Na bato bota la biso, nabi ke bato bota la biso partout dans le monde. Et comment on a eu pena que maman oza webi passer à robota. Et moi na nora moko wana et mobile na onda baby c'est surtout on explication bien. Mais yo mon c'est comme si vraiment on s'est dérangé dans côté donc zelo mora que ko le kanango pe robosa na facile on est dans mona. Papa jiri kati ya motema mutu oyebi yango te. Kati ya motema nanga oyo eza na motema nango oyebi yango te.
Dorcas mwana robota na kozwana na koki kozwana nga mwana na kobokola ye na kobenge koko na ngate na kobenge mwana na po aboti na mobali na nga azaka ka mwana na ngai akoza ka lokwa leki ya Dorcas na kozwana ngai na kobokola na ngai problème ezate mais avant na zo ba décision non o ponga na zo faut les deux familles to kutana to vanda po to zo ba décision na loba onga na zo lingana na zo pona ko zo ngo boyenga moko te ça ba famille ba vanda to solo la et ça la bien te faut ba famille vanda na famille ya Dorcas na famille na ngana ya famille mobali to vanda biso nyonso po to solo ce que aux autres la vanda entre deux familles bon vanda quand mais que les autres cas zemi ya mwana ezokola et to éviter décision za nini o tika bon ko vanda ezake beau vendre la mambo ya zemi Dorcas to mambo ya zemi Dorcas yo mo juste la analyse non zemi il faut Dorcas abota ou Dorcas abota te Dorcas il faut bota. Dorcas il faut bota. Dorcas il faut. Décision que Dorcas il faut bota mwana wana oyo mobali na pesi wezemi. Est-ce que era robota yo o continuer na mobali oyo? Yango mobali o continuer na Dorcas. Parce que yo na mobali boboti na nte me bo umeli. Na peut-être so batu ba comprendre biso bien. Donc yo na mobali boboti na nte me bo umeli et mais siko na mwana zwezemi na ye. Yango de nazoloba moyena zo décision nga moko ezate. Faut to vendre tous les deux familles. Faut to vendre nde to yeba ndenga kozwa na koyeba ndenga kozwa décision na ngai. Moyena zo nga moko boyezate. Mobala ko kende na ye mais mwana na ko tika mwana ngate ke yake telengana. Décision na ozongo so to vendre tous les deux familles. To zo ya papa Dorcas yapo azaka na boma. Babaki ba oke ko benga e. Soki ayende to vendre la makambo wango. To vendre makambo nende to yeba ndenga osala. Donc papa Dorcas azana boma to solena Dorcas a expliqué biso mais c'est pas facile hein. C'est pas facile d'habiter et biso ba parents. On a pesi moi na ngambote Gabriel au Monombe fils de son père la pesi mbote kobota ezala passi kokolisa moi neza passi. Donc ça vraiment charge mon robot et les lois au moi no liko lia mbongo ya libala ya mwana na yo qui mutu moko babali mwana na yo qui mwana koli et mais lelo okomi na point oyo accident et kotika na kati ya libota na yo que mobali oyo ya yo bolingana pesi mwana na ozemi et bete sono moi lisolo moke moi introduction moke ya couple na yo yo na mobali na yo bolingana na wapi to zo moi exemple moi moke ya libala na bino introduction na bino. Bon tokutana kana nzela po ngana teka kana ngai ngana utaki ko teka ya utaki musala na kozonga na ngande tokutana kinini na nzela isika to solo laki to pesa ni ba rendez-vous ba numéro ba téléphone isika pe bolingo yaki ko banda ndebo ko banda bolingo wana Dorcas azalaki na une année 5 mois. Est-ce que yo papa Dorcas bokabwana na raison nini? Papa Dorcas to kabwana kana ye ba famille ya papa Dorcas balinga ngate babaki papa Dorcas fa bala mosi ekolo na bango nde yango ni loko esenga ki to kabwana na papa ba Dorcas esenga ki kasi mwana mukie ti lelo na yebi pete so amoni Dorcas ngwa ko yeba ke o mwana ye na ndimi yango te. Donc si Dorcas a comme na ajo et non pas mon Dorcas te ye pa bala na déjà place à Kenda. Bon wana isa vie na ye na ko yeba ngote po atika yanga na Dorcas bébé ya une semaine ndaki lobe bakokuta na Dorcas pe na nzela Dorcas akoleke pa koleka Dorcas ba yebani te soki ko yeba Dorcas ko yeba Dorcas kana ba makambo oyo ekomi onde sika oyebela Dorcas. Est-ce que ba belle famille na yo bande ko ya papa Dorcas est-ce que okuta na pe na bango ba tante sa Dorcas bande ko papa Dorcas okuta na bango? Bon bango pe na bando okuta na bango te bango balobaki ba pesinga Dorcas lokwa cadeau. Ne bazala pe na Kinshasa o? Azana Kinshasa. Nakutana na bango te kokutana nga na bango katongo bayoki ba makambo nde desika bakomi ko luka Dorcas bakomi pe ko luka ngaki ko luka ki o mwana bango nde ko bango atika mwana quelque batika ko luka epete. Comment ils a vraiment pas si les solos ils a vraiment pas si ça là vraiment pas si
maman, et ça l'a vraiment passé, et ça l'a passé, la vision partout dans le monde, ça l'a vraiment passé. Et on a passé blanc, blandi dans sa comboté, moi si à Pembe, on a passé mboté, on a passé mon ami Limier Isengo, mboté, et pourquoi pas mon ami Dazoflex, le stratège de la presse congolaise depuis Europe, et on a passé mboté, toujours continuer, on a habité. Est-ce que Herbo Vanda entre deux familles pour nous rejoindre compromis à Marambo s'est passé dans le couple nayo pour permettre bisoto ya tozo vraiment suite il y a le solo au tozo betanayo bon ako permettre nanga bino ngapa nanga problème ezate bon ebité pour na mobali nanga soki a continuer ou bien tout mais un père au sola naye parce que papa ndaza fautif na ebité yozo côté la papa c'est comme si pozo bangi moi trop na o ya sali ozo côté là na obanga ete na ko banga mobali nanga te na moni pe bo rumeli bando yaki obaki nanga to rumela te papa tana mikono pembeni bo nga fona lamba comme déjà na souka s'il te plaît ça que bon c'est bon to yebi OK merci si on be osa pa na bo futanga mbongo to ndenge nini ube bozo makambo famille na bokine ko teka ngo to ndenge nini ça oteka te ça tozo lugande lisungi na o ekomi na katsa o tuninga déjà koki papa tsana no o tuninga ekoki déjà kala mingi te mobali nanga lingi aya soka kuti boy et ça bien te po bo pesa nga pe mbongo te. Ok, merci. Peggy, non, mais tu as clôturé dans ce moment comme déjà na Kanda. Et moi, tu continues vraiment, monsieur Zalati. Et un grand merci à toi, JTT, Jean Chubo Chubois. Et qui t'es remis au long, vraiment, il faut des photos, tout le garat, tout le téléma. Et tout le monde, tu as un jour pour aussi ça, ma solo, tu as bêta. Normalement, c'est pas ça, il n'y a pas d'orcas. Donc, tu as d'orcas pour te clôturer dans l'émission avec beauté. Et on se retrouve à tout à l'heure. Merci beaucoup. C'est bon. C'est bon, Peggy, c'est bon. Donc, tout ça, c'est qu'on a venu, tout ça, mes campeurs, on a la bande d'écho. Maintenant, je suis avec notre frère à aussi présenter du Bosso Nabino par rapport à sujet, toi, tu as posé des questions. Et à mes campeurs qui ont participé dans le sujet. Bonjour, mon frère. Bonjour. Boni. Ouais, ça va. Comment tu as combo Jeff. Ouais. Jeff Mongami. Djadite. Djadite. Nga Mongami. Ok, merci beaucoup. Jeff, toza na lisolo moya mayo to sala me pa mona na biso mo Dorcas. Isalamika na kisasa hawa dans commune ya Ngalema. Dorcas lelo azana zemi ya mobali ya maman nae. Donc mobali ya maman ya pesi zemi. Dorcas azana déjà 18 ans. Mobali wana na maman nae babotate mais lelo a se retrouvé na zemi ya mobali ya maman nae ezalaki que Dorcas mobali ya maman nae bande ko memena ba salle jeu ya pesa y rapport et pas maman nae mais maman nae ameli ki mobali nae mbondo azalaki d'accord dans côté avec Dorcas a cause mobali nae makambo et lelo est arrivé que après quelques mois Dorcas a comme na zemi ya mobali ya maman nae soko lobi o pesa moi conseil ou participer na sujet rolo banini rolo baneti nini. Vraiment, Bolimbi Simouké, c'est un quartier, donc quartier Ndengezalaka. Ils ont passé. Tout d'abord, ils ont passé. Il y a comme un monsieur qui a côté Dorcas Zemi. Dorcas comment? Dorcas. Qui a côté Zemi. Moi, il y a mobile, il y a moi sinaï. Ah, papa. Vraiment. Moi, il y a moi sinaï. Donc, quand ça n'est bloqué par le coup de soso, coup de maki. Il y a damena maki. Et puis, et puis, à Botisi sous maki. Oh. Vraiment ça makambo pasi pina makambo pasi na bato basala makambo boy yo pina papa ozui mwasi na yo ayena mwana ye yo bote su mwana ye eza kindoki ngano benga ngo kindoki na ebité na ko benga onde donc ben pona ngeza kindoki parce que une fois tango nazomona déjà mwana wana nazomona kia mwana ngai nazozoika ndenge nazoka bana ngai mais kokoma na état ya ko bimana mwana oyo mwasi na yo abota c'est la sorcellerie. Vraiment, c'est la sorcellerie. Mais na condamné ka te na kozonga pe côté à mwana. Moi l'homme c'est comment ko pousser batata, to sa makambo batata bazo sala, eza pona elateli. Bano comme na mwana muke mais azolata biloko moko o ezo séduire mais papa. Mwana bilatela la télé. Puis ndenge nazo mwana akoki ko mitobola ko bandawa. Ti ya mitoboli. Papa biloko bongo. Ça va biloko yo sala ki ba papa ba ko ya mayanga toni. Mais ouais, papa a un esprit faible. Papa a un esprit faible. So ka moni biloko bongo, moi mpende, amoni moi koto le salimo ndeni na pengu na e.
donc papa wana pour nanga peut-être amona ki kolata ya mwana eza bien te yango poussa ki asala biloko asali wana. Donc peut-être ils par rapport à habillement et à moi ouais peut-être ça habillement et moi peut-être c'est sorcellerie pe à papa tellement timbaka trop donc il azaka titiri a se retrouver biloko bongo poto ba pe ko gérer ba sentiment na biso et l'homme sous tozo bunga pe ko eba ko mutazo bossa na ko gérer sentiment na ye de loko muke ko yela a perdre yango zo ma to bazo violer yango mon pe papa wana ki ko tia mwana ya moi na ezemi donc azo yeba ko gérer sentiment na ye te. Donc une fois que yé pas lâché mbala moko asi retrouver ko tia zemi eza ki ndokiti na bino pe bano bo lata bilata lata oko lata mona lata eloko moni essayer dessiner surtout bana mikolo zo mona si matériaux mama na biso na ya béton ozo mona mwana aza muke me tala eloko soki mwana zo lega biso tu kingo papa ya bongo ya bongo bana ba soigner pe lateli donc bana bandi ko na biso basi bana biso tozo bota ba soigner lateli na bango et pousser toi la culture africaine biso to ba bantu biso to ko copier biloko mindele te po biloko comme ba novelas bango ba la mindele mundele azo jouer na mikadi mundele na piscine na bana na ye biso na mukadi ngako mona ka papa musu na mukadi bo pating mobuta telemi yango wana moni ba biloko ezo salama donc ba papa ebele bazo kwea na ekobo kolanda elateli ya bana ndenge ba komolata donc il faut bana balati bien et au pousser papa na be ekobo te. Ouais. Merci beaucoup. On est à la contribution. Il y a Jeff. Je crois qu'il a passé les sons et a passé conseil par rapport il y a problème et communication il y a couple Luli na mobile na na mwana. Jeff, dernier mot, dernier message au monde relancé et pas bande robota la biso. Ah t'es vraiment dernier message ezaka biso batata. Toye ba ko gérer ba sentiment na biso et puis ba maman boye ba ko encadrer bana même ne l'atelier. Et là, tu as compté surtout pour l'éducation. Et là, tu as bien. Donc, pour Nangai, et là, tu as biso batata ko eba ko gérer ba sentiment na biso. Donc, pour Nangai, vraiment, on a coupé ça mingi yangwana. Ok, merci beaucoup. Et là, tu as compté éducation aussi. Éducation. Erozoboro là déjà moi na mona omwe ba makambo moi na moi si il faut eba ko encadrer moi na et ko episa moi na ba risque à vie mandenya ko tambola maintenant ils ont devoir il y a ba parents devoir na biso ba parents c'est notre devoir merci beaucoup c'est vraiment gentil de ta part. Merci, donc tozo continuer n'habiter Pegia to tout le monde a battu les vraiment tout le monde a battu to rozonga na plateau. Je vois là une très belle retour donc nous sommes pour nabino abonné à RDC donc to tamboli na moyinga na pegi et to zongi siko au place où to zalaki na l'équipe nabiso moi nabiso Dorcas pour nous clôturer na ko conclure na émission Dorcas toto kuta na mama Lili nandako to uti pa nabino nandako alobi. Bon, après si vous explication na oyo pesa ki ya mo pe apesi biso mais ezara pasi tu es na yo pour nous clôturer vraiment rendez-vous yo ndo za na posa na biso et tout ça là effort yo kutonda na yo pour poser kana yo problème na yo je crois que bat bolanda biso na eko RDC bat nyoso bazota là problème na yo vraiment ba ko résoudre dans le calme dans le calme Dorcas sikoyo to clôturer na yo na bongama pardon pour la position publique à Longwa. Tu es pour nous clôturer na yo Dorcas. Dernier message na yo, dernier message oyo yo ko lancer et puis ba bota la biso. Hein? Message ya suka. Et lelo yo na o mobile ya maman no asali. Donc dernier message na yo et pas ba bota la biso dernière décision na o et c'est passé na vie na yo. Pour na mobile ya maman na yo na bêtise za sali na nzoto na yo roloba nini pona na vani lokolo bate yana sola ki na bata famille banunku bata mwasi papa biso penda za musika na ozela ka ba umu baya bandeni ba sala pona vana ni lokolo bate lokolo bezate na vani lokolo bate mais pas bato bota biso poser un message moroté ko lancer pa na bango te na vraiment ne lokolo bati ngai na lokolo bati. Ok, merci beaucoup. Je crois que tout comme vraiment na suka pegi to comme na suka rendez-vous na biso
tozwamaki na commune Ngaliema place où Dorcas azovande pas tante na ye donc babenga biso pona ko partager na bango sujet oyo lisolo ya mawa kawe komelai Dorcas. Je crois que to sali émission na biso bien bolandi interview na mama Dorcas. C'était pas facile que to kena caméra kuna mais to côté dans le système ya caméra cachée et avec quoi accepter to filmer tout ça micro pour que tout genre vraiment son ya bien et to si ça interview na ye to sali pe micro baladeur bolandaki bandeko oyo to soleil na bango par rapport à si je ba pesa ba vie na bango. Maintenant to komi vraiment na souka ya rendez-vous na biso. Un grand merci à toi à mon boss Jean Thibaut Tubois depuis Suisse et Willy Mamona notre vieux notre boss Willy Mamona to zelora na kindenge zalara et Carmel Moulumba Kushman chocolat chaud naturellement belle depuis Londres y pas Zolanda biso fanati et pardon abonné nyoso ya Eco RDC ya France Angleterre Italie Angola Allemagne Belgique Canada États-Unis Espagne partout Suède Brazzaville donc on est toujours ensemble groupe Lova na Lova de Peggy mon ami groupe Lova na Lova Peggy artiste ndo ya Peggy Walungwa donc monteur contrôleur vraiment ba image na pesimbote ba bon séjour aussi à Katalé depuis Chine la chinoise et Mikolo wa benga la chinoise et pourquoi pas na moi si ya Pembe Nora Kalonge moi si ya Pembe et na pesimbote. Un grand merci à toi Peggy Walungwa na sima la caméra et merci pour na service parce que tu sais musala moi ya risque et Dieu bon, tout banaï bien, tout ceux qui sont vraiment bien. Et restez toujours connectés sur Eco RDC et abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Ceux qui vraiment remarquent Zali, si je suis Zali, bon hésitez pour nous contacter biso. Mon numéro est là, et toi utiliser biso sur Moringa. Bobenga numéro na pesa qui na émission passée bobenga yangote eza émission eza erreur na sala pour na numéro na pesa bino numéro ya Moringa tout à l'heure pour na joa ba produit wana place nyoso bozali bokoki ko contacter madame Juna pour joa produit ya Moringa partout au yozali et isa service na ye ya sala na yango partout où vous allez là yo Moringa pour la santé na yo isa vraiment et salami 100% naturel Moringa madame Juna numéro ne ezali plus 32 466 15 08 plus 32 466 15 08. Donc, si vous avez besoin de produire Moringa, ils ont traité vraiment de maladie ébélée. Et maladie ébélée 100% naturelle. Moringa, vous contactez le numéro de Madame Juna, au Zoye, et à Oyotique, là, vous produit en place une Zala. Un grand merci à vous. Donc, on est toujours ensemble. Bye.